Mama, wana ko ela onenga tsuba Swahili. Tunga msema masanga tumia. Wala pele basi kuna masanga izala. Mais to bosa de kolamba te ata. Kameli ko tongo na uto. Ah na kutongo. Kuinama. Watanjua leo. Kuinama. Mais ça pia prof mai belé. Pour ba badia biloko na zero. Courage para muito. Tchim tchim. Tometa mama. Só Swahili. Alinga. Wika mama. Swahili bakanga mingi mibali bakanga mingi pona kulamba. Ngambala ngasa mko akaga mingi pona kulamba. Surtout so nazo lamba tu msoza dimashi bubu ya tikiti. Unaozela tima yo na ikauka. Tima ikauki mwili na cheki mkewa na itikali. Ali koti na kati ya mbisi, ikauki ndio siko na tina kati ya matembele, akina barufu sisi mke na tima mke. Soko ali bien. Abeli bien. Bota mabela maxi. Omona yo kuna na ni secret. Iko simple semonese kwa na bilipili kitu kwa nzoto. Bamufuatia wana kiloko nyuso na kati hivi ya saka na kufugo wetu kusuri ya kuona ngozi ya Ona ninga basura kuta mukali na kuta mukali matendo kana kutoka ni Ma copine, ça va? Mima, tu m'as abandonné là. J'arrive. D'accord? Makasi. Tala poso tu. Bana bazawa, sana foto. Kumbi wa mbaye yuko zakana foto. Mwake lingana na miso. Kwa soko tunika mbaya na vile sana foto. Mama, nako kuna batete. Situ. Mobile nanga ngasa mkongo ngasa mswahili mbali ngasa mkongo hiyo so kilinga ndapo na pande na zuri ya biego asana kutoteza kwa tiche sawa na sales Masafi. makongo wa bebe na ngati hata na sali bota milimo mwa biera tubuka kante Kwenda masanga. mama suri na pande Abati na liti mama sasa mama tembele boja sai mama uzo mama tembele leo na ule kitoko mosanga mswahili umena ninga mikono atini mwana gracias Nani grace yaka watu uluka mkoya Mswahili amela sozo lamba Mswahili sozo lamba amela kagasi yake soma mkoya Il est pas là. God yes grace yaka Mama, wana ko ela onenga tsuba Swahili. Tunga msema masanga tumia wala pele basi kuna masanga izala. Mais to bosa de kolamba te ata. Kameli ko tongo na uto. Ah na kutongo. Kuinama. Watanjua leo. Kuinama Kwa kunya ndo kuinama. Leo watanjua. Tasikia leo tasikia. Akwa mtoto aenda kukumbua. Ah kuya tena. Kubwa. Kuya sasa nataka pombe. Kuya hapa. Kuya
La métier. Il est pour les Naïcha. Aïcha tout. Ah. Là t'as tout les nègres à Paris. Ça va vous mais à où vous préférez? Mais pas c'est caillé. Nasi na dongoli nyonso na kulusiko nazo sokola propre zero ezala te mai ya propre penza o mai te ya propre na plateau moni mai ndenge eza propre penza o sokoli etike na bazelo etike na salite ekena zelo etika na sete mai eza pe ya propre mai ebele po bato balia biloko na zelo kala biso basoyi ko so to la bato melaka yakana na nini yone macho macho ni takate na mona modele hapa na usala bisa ngai na dili suko ni fika pijana matembele ndio anaenda soyi ndio tunafanya kazi tunakula mtoto dada mtoto tu l'as pas nani kwa kunya kidogo juu ni macho moni courage para mokiti chin chin tometa mama so asali Alinga. watu basuno kwa kunyo kwa pika kwa kunyo Pika mama. Uwa ozolamba ozolamba ndio olamba bien watu wako kwa pia kiso wana na sisi kusuko kuna kata ngo nanti ana mungu oui nakungoya tunazokata kuna tena moi siko tokata ka minene te tokata ka mike mike makasi ne bakata ka kumbwa au eza ya nusu ya fufu nde bakata ka minene
moi Eliane du service traiteur de conseil à Providence. Je suis là avec toute mon équipe. Comme j'ai toujours l'habitude de vous dire, faites-moi confiance, vous ne serez pas déçus. Même si je ne peux pas vous satisfaire à 100%, mais à 98% vous allez l'être. Je vais encore vous rappeler pourquoi je vous dis de me faire confiance. Je suis la gagnante du 4e mariage pour lune de miel en 2015. J'ai fait le concours qui passe sur TF1. J'ai remporté avec les mariés, c'était Blaise et Nathalie. Tomate matembele mingi tututaka te tokataka etikala mimemima te tokata mike na beli tuta eza necessaire te po eza lokwa ya nyama te po eza yango ya matembele makasa mingi tututaka te ala sokoli tomate na ngai matina na nini wana so na silisi nakokata yango kai mike d'accord. On a fait automate les mimos bien. O eteli penza mo ndenge o eteli po mingi to tiaka be ya boîte ka muke mingi fo eza ya mbuma. Ah d'accord. Masa fi. Donc elibu o penza za penza ke Swahili penza balia ma ya Swahili tikoloba. Mate lo ba tozo ka sekeze ko ba luba ba ba ndundu. Mate metam so kole mate. Ala mi yango bien. Oh. Ye ta ko tomate buzuti na mate mbili. Babuzu wala matembele bakatira se batomate se balamba ka mai bote wana kitira pelo kwa nyama mais eza kasa olamba kwa nyama batomate ndize bele donc do akala kolamba to ezobale ko négligé kasa ka balambi bo mwambi cité le côté na kati oh toza kosa ko leta bisi bembeni te le côté de leta matembele kaka na rosu ici on a la bien goûté atolera bisi bembeni te côté matembele na rosu masa mau belum kata Houston não sou wana outro você vai ter que saber se tem outro cole na ngoko tam só tem que saber isso é Swahili te dona celery ou algo também celery na katika mukeza yake na ndako bon kwa isa kasa na boka te bon na utia kama muke oyo matungulu na ngai sasa Swahili alamba omela sa motema mata tozala elanga eza na motema te ah oui motema ezo chauffe elanga eza te na nzoto elanga ngo pe wapi yango moyo yango eza na ngo elanga ngo wapi yango so parce que toza bo so to la me to me est-ce que ils ont la question oyo hai na ngai hai kina ukata kaka donc ça fait le logo open so ki penza lambi papa ali penza ta ke place pesier
Thompson abi non. nalambi mobali akaza mokongo mais nalamba kama tembela na kulia kama tembe na loso akumu kulia matembe na loso ondira sa muswahili wasa kumka mloko na asa zwinga na makambo nyoso akoma leka muswahili on dirait mobali alataka nini ata identité mwasi mais on est bien l'homme quittera son père et sa mère s'attachera donc voilà moi kutu yemo kutu ba peswahili Ela ba ukura basaka mingi kana bakongo na bintu. Mais asa isema matozi ya kwa kuila ya kumulioka. Kwa hiyo bongo na isa kai boazo ata zo ba mama mtebe nyoso kwa comprendre. Mais ce n'est pas langue nationale. Olamba na kumeza ndiye ya sofu na kuzola mapena na posa wana zola ba sentiment tu vas t'en dire kama bilenge olia mama tatanzangu ma Pauline matembele na oyelonda ma Pauline na lianda na oyelonda kama matembele o mama musele olamba na oyelonda ma Pauline Tuza pomera. Muito bem. Se como temela você usa? Mas também nessa casa tipo. Hoje eu namoro logo. Hoje eu namoro. Olha que hoje eu namoro. Moi bem malonga exato. Namoro que eu tô com namoro isso. Você namoro o quê? Não é tiro? Mama tira não é tiro. Você tá falando? Lá se babola. Você vai colocar babola na vai. Eu tô Bonjour. Bon appétit déjà. Merci. Nous sommes là pour vous inviter à un rassemblement. L'événement aura lieu à Tata. Je vais passer un message. Papa JR, Jacqueline Tamba, bino ba témoin de Jéhovah. Omoni musala yango babi évangélisation. Tovani na masafi, tolamba tomela, bande ba so ba témoin ba yako ça sera où? C'est bien qu'on sait l'anza de votre des jeunes. Ça fait combien de temps vous êtes témoin? Papa, rapproche un peu s'il te plaît. Ça fait combien de temps vous êtes témoin des jeunes? Parce que je vois que vous êtes trop jeune là. Vous êtes bien témoin de Jéhovah, vos parents sont témoins de Jéhovah. Comment est-ce que vous êtes trouvé témoin de Jéhovah? Nous sommes venus pour amener une invitation. Nous avons une émission qu'on est en train de passer. Mais ça, c'est des renseignements. Non, parce que dans ma famille, il y a ma petite soeur qui s'appelle Jacqueline Tamba. Elle est témoin de Jéhovah. Son mari s'appelle Papa Gia Tamba. Donc ça leur fera plaisir de voir leurs frères ils appellent ça assemblée, réunion. Voilà. Quand j'appelle, non, il y a des gens en réunion. Quand elle dit que les temps réunion, ça veut dire les temps prière. Donc ça c'est pour leur faire plaisir. Et entre temps, vous êtes de passer le message pour votre communauté des témoins de Jéhovah. Moi je ne suis pas témoin, je suis de l'église des Réveils. Mais ça aussi, il y a beaucoup de gens qui passent chez moi qui me donnent. On ne refuse pas l'invitation pour Dieu. Voilà. Exactement. Ouais. Ça aura lieu à Tata Raphaël. Notez la date. Quel jour? La date c'est du 20 au 22 juillet 2018. À 8h30. Le vendredi d'abord c'est à 8h30 et à 8h20 et samedi et dimanche à 9h20. Donc les grands thèmes c'est celui-ci, soyez courageux. Assemblée des témoins de Jéhovah. J'ai encore un bon frère à moi qui est en Allemagne. Sa femme elle est témoin, mais lui il n'est pas témoin. Mais sa femme elle est témoin. Patricia, d'accord. Et donc on déjà Patricia. Et l'autre, nous avons souhaité la date. Nous serions vraiment heureux de vous voir avec nous. D'accord, merci beaucoup. Ok, vous pouvez aussi merci. inviter les autres membres de la famille, c'est toujours un plaisir. Le message est passé. Merci, hein. Au revoir. À vous aussi, bonne journée. Jacqueline Tamba. Ngai tu na ngoma ka témoin. Témoin zo la nanga tina Congo ah. Témoin. Parce que nanga mo ça témoin. Au moins témoin la ninga tina kina. Tina ko ka témoin. Ko hana bolingo ba témoin de Jéhovah. Ah, ça fait. Ah?
matanga Voilà la balala te makile si makila te yana na tapona Masaki ça va non lobina no yo ni na photo te batema de nani nga bamuti ko so bakuta ina ko bakuta yinka sabi mama papa ikamu de ba se fait na ngai na moye sikoyo uyebi sikoyo bato mosusu na terme po masamati bakokuna bamela masama babinaka na kama te bamelaka te témoin de Jéhovah. Oh non. C'est quoi mais la non. Témoin de la nyonso. Musique il est. Sawa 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 le. Sawa sawa. Bon ça la problème. Témoin. Témoin de Jéhovah mais comment ça? Oui pas raté. Oh, témoin mais la témoin bina. Ba twa ba linga ko mela tena obila te. Ba ta bis de réveil. Quand tu as mis la vie, tu as fait ça. Ah, c'est hypocrite. La Bible dit, mais là, on l'a voté. Elle a l'île au bas. Il a le vini. Mais là, mais. Très bien. On est dans la salle. Kaka ya moka maintenant si ntango abimaki na babarrière ezalaki na nzela nasi lokwa kendaki alamba ye te nani ete nalala ekango mapape donc leki biscuit alalelaka ya biscuit sikoyo natuna mwasa mosusu azalaka ndenge nini mpe bana mwasa mosusu azalaka ndenge ye ezali sosona bizalaka sala na ndenge mwasa mosusu atsoka na muki na tuka mwa kipaka ndako ndenge na kipaka mobali ndenge nini na posa koyeba ezala mwasa mosusu maman makasi soki alamuki non là moi te voyez ce qui est déjà moi c'est amosali soki alamuki mpe soki asalaka obana asalaka mosuku asala olamuki bana moko ozo mai lokola biso nde mosusu ozaka badushe na kati ya ndako batuta mosu libanda nalamuki mai wana mobala alialaka bana kuta fabriye nalamuki na ntima ya dushe ere yazolima soki dushe ngana akuta mbedo mbedo wana ngana nasukuli mbedo soki alingaka ta mosusu na lukelele ya bakolata natandi mbedo propre tishimise na tipantalon na biloko nyonso kaka mobali alata na tire wana ere bazali deja nasi na ntima ya ti nasalili ti ngana kikosukola ere akouta deja nasi asali mbedu alati azomela ti ngana outi dushe mpe na kikosukola nga mpe nakoti nalati nasisi kolata nalandi ye ometicotis kango boye asala continue mais ngani mpe tokoso na bino moke tosololi bota mosu mbongo esilaki ya mbongo esaki ngai na biloko esili so aza na mwa ndamba kokote mosu eza na mwa saki na ngai nabimisi natiki bana kongana tobimisi na moko soki mobali aza te nalamuki ataki mbeto na ngai avant nakende kosokola nakombi libanda esika tovandaka nano nakombi nango libanda pomoni na salon ta okombi te ere moto ayaka bana moko boye ndako za salon boko fandi esika mofandi suna libanda nano atanda eza te mamoko bimi nano okeka weze nano moto ayeba sani wana nano osokoli te banzinze na kati na sani na eloko moko mosa moswahili nzunga fufu so na mifufu bato bayeba te sokoliaki sokola nzete directement soki ozotia kaka nini biloko na sani direct osokoli ozwi nzunga fufu osokoli pembeni na se lokola ezaka mama kokoto wana makanuki te timai moto akokoya akoyeba te sokola mai mais ezaka okuti mai ni nzunga fufu badisi nyonso wana moto ayeba te mais gaso na yo mifufu oyeba te ozunga fufu direct nzunga fufu na pembeni na sokoli pembeni atima ekoma ya se wana evanda elekaka na songo ata na pokwa
soki kaka kiti nayebi se papupola tanambe même ata Joël na Jérôme so na koti na chambre na bango botanelaka mbeli soki otanga mbeti mabaka nini yesu ko alingaka nano apangusi apake suko nayebi se soki osotana mbeti douche oyebi se teke osana mosala mais akuta déjà oza propre ta osokolia olati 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 déjà ozongisa solo toko naza na mosala moko tosonana mais oza propre outa kosolo outi kaka na meki bongo akuti obisana oyebi se na lela mwana mayo olamba nansi alamba te petit mokosto no moya ikama olamba Nancy Nancy alamba usana na yoka ba soyi bakanga mbele na olamba ta matebele bakanga mbele be yip betre na bato batamo soyi bakanga mbele bakanga mane basweli bakanga mingi mibali bakanga mingi mpona kolamba ngamba lenga sa moko akanga mingi mpona kolamba surtout so nazolamba te moso eza dimanche bongo ya tikiti siko nazomba nanu soso nanga na kati ya mbona sino kati ya soko na maya moto siko na maya moto pena buli bazei wana nyeso bafoma mobaka oyo bawuliki ezaka nini kati na kati ya nzungu nazwi citron ngwana ezaso kotusa nazwi citron na fini yango na soso wana nazwi eloko moko eza manjano lokola nazo masoso moyena na disabilité te eloko moko ezaka jaune so moto abika manjano baswahili bakoyeba eza jaune nasopela kati po esisa zei wana nazwi tangausi na tuti na hai na muscade wana tina moto te soso ezaka mobeso tobombi recette wana boye wa moko mosusu wasafi tobombi yango tomate na ngai nasina kati eza wana mbisi na nga deja nasokoli deja sina sokoli yango bien apokisi yango mpe moke na mungwa po mungwa ekota na kati ya mbisi eloko mingi bato bayebaka teke soki otokisa mbisi fo tya mungwa po mungwa ekota na kati bato ebele bayeba eloko wana te yango baprofite bayeba yango awa nazi wana ezaka mobesi mboneza boye masafi namoni mkuwa mais eza mbisi okaka ifozaka na mkuwa mama te ngoso nanga mbekofana ngola mkuwa mkuwa basi aza bebe ebokaka eso na kingo longola mkuwa masafi omoni sikoyo faute muswahili nango yango oyo mikuwa wana soki eleki papa na mongongo talaka soki azolia amela mwa vere eleki na momoni sikoyo papa aza olia bebe te soki olengela ya bien te sikoyo kolengela mwa ye yango oyo amoni yango okungosama mo incomplet nga nalongola mpenza mokuwa ebonga sikoyo ngapelaka ti mokuwa nyonso mpenza nasafi oyebi ngapelaka nini nakutina ti mungwa nalonga ti mokuwa nyonso te masafi nga mosoyela okosati oyebi ngasala ndeni ngasa so papa azolia so mbisa mai nga mona longoli mikuwa ata nalongo mikuwa na chete papa alia nga mosoyela akosa na oyebisa mikuwa oyo balia wana tiaka wana eza supu wana ekangami na matebele yango wana masa felo mko po kanga biso na ngongo te kanga ngongo te tala na so zolia so mko keso na ngongo ko bilo baby bit omekimo mungu wako te ni sana mbisi bino batu boza kama meli ya neblo na soma wana bona na mko liko lia na yake kwa mungu ko tibia très bien bon attends na mimi ngolia boy ndio yete kwa hiyo ya vile suka ya ngoro kwa kutana ni gumu ya onde za hiyo ndio za nzambe unatika nano natika nano mafuta na ngani bila okay
Plamedi, eh? Plamedi. Plamedi, eh? Ole na kutokisa pa na mafuta mke. Tokisa boye. D'accord. On va faire un photo. Ni pousse les yote pas na wana. Plamedi. On a un problème. Na tu mafuta wile mke. Kote ya mbisi. Voilà, que c'est comme aussi, hein? Voilà, on tient la liste. Ah, d'accord, ok. Ah, pour une aller à. Tu vas foutre dans l'ici. Je me dis que tu as expliqué quand même dans la direction. Biloko nyonso nakataki tomate, matungulu, ndembi muke. Bon, na hai na bisi on a tina tipe tomate ya boîte muke. Na kotia mai muke etoka. Soki c'est toki. Mafuta wilo na chini kiona na kalinga yango sikoyo mbisi wana na batomati biso na kalinga apare na tia apare atanda na kalinga matembe na ngai apare. Soki na sisi konini ko kalinga matembe na ngai na sauce wana na sali ya mbisi wana na bwaki na kati ape na kalinga muke na tima muke na biloko mingi mona kadi na wasa. Okay. Plamedi. Hey. Asa noni nanda kumona huyu. Mafuta na ngai esemeli, ebela pesa makasi te. Ah, ebela ikolo. Ikolo, pour ça mafuta ya bien mbila makasi. Kwa makasi ezali kola huile, Makasi mona mai. Eto te mai. Ele na tina moto ebeli makasi te na kitisi yango mbila emonana. Bona otia na ngai. Cholo! Mama bonimbo ka. Mosi boyo, timati benanga mafuta. Timati benanga mafuta. Kuna kali na siboyo. Uchi na moi. Mai wana una sikola kina ngoi kauki. Kiti. Seka ukauka mke. Eka ukamakasi te. Oye sisa elengi ya matembe. Siboye. Voilà, la zone c'est aussi qu'on a moto pour la canne. Kalinga, hii kalinga mapenza, nige bakalinga ka ipinal, kalinga mapenza. Nati mai te eloko te nakaka na mafuta ya pamba. Onde na okalinga yango moko ekobota mai. Okalinga kaka ndenge bakalingaka epinard mais eza matembele ya kokalinga. Bana okalinga malembe ti ebela. Onazi mungu wa muke. Tina kati etoka na kati ya matembele. Kalinga. Kalinga kutia mbisi na kati. Mbisi soto kapana na batomato na salaki na tokisi yango apart. Mbisi na kama tembele mila. Comme ça soki fini na timbisi yana na kati.
la fois on a tout sur le explication matembela osikoyeka okaki mai esili nazokalinga mai esilaki mesilaki mpenza nyonso te mai poso esilisi nyonso ekauka elengi esasu te mai etikalika moke mpo nazokalinga kaka po ti ebela na mafuta oyo natiaki na moto nati mai te kaka matembele na mafuta matembela mafuta mai eza te mafuta mbila nga mpe na olamba ya baswahili sikoyo nazobalola siko balola po ezika na se po matembele mingi ezika matembele esikako moye te epuis soko ezika ezaka immangeable olia yango wana pe sikoyo bombisi etoka mbisi wana naseki na tomate na nini atisika moko mbisi ezotoka po tomate ekota na kati ya mbisi wana mawili oyo natiaki wana soki ti mai wana ya tomate wana ekauki aletiki mafuta wili wana moke na kati yango ale nakali misu moke mbisi wana nde tomate etoka wili ono otiaki tomate etoka me mbisi siasi moko soko ozosima ete ozika te ezika oka natiaki spécialiste c'est bien bamama kala bazalaki balamba loso bapesaka mai te so balamba loso kaka na misu bwateli loso biso fo mesure mai biso kutu na poto fo olamba ngo kaka na nzungu ya loso me nga soko nalamba loso na nzungu ya loso te nalamba kaka na resho na mesure nanga mai me nalambi kaka na resho moto mpe ezaka mesure moto eza makasi te poso eza makasi namoni matembele eza danger basoyebi mpe bayeba olamba mpe nini mbika tolambaka mpe mbika basoyebi bayeba mbika wiwi totiaka mbika totie na kati ya mbika totiaka ta mosu na kati ya soso totie na kati ya mbisi ya kokauka totiaka mbisi ya koka na soso na nyama zambu totie mbika moke na kati donc alors sikoyo okoprofete bandeko basoyeli baotaloki mbala simoso baote libo ya mbika po libo ya mbika nani asali yango te oyo nyonso nga nasalaka boye omoni nga naza na service traiteur nanga naza service traiteur ekosala confidence domine nitu oyo eza mosala nzambe apesanga service traiteur nanga na limisi 10 esali 10 eza mosala oyo manga nayebi makasi nzambe apesanga yeba grâce ya makolaka sikoyo na service traiteur nazope initiative oyo ya kosala ke nasala bémission nanga culinaire ya kolamba boye nazosoba bato likolo na likolo ndenge ozomama moswahili komasipa lakisa mpe nani bato bamona baswahili balambaka ndenge nini neti balasaka nazoki mama dinana aza moyombe dinana nakoyebi eti ye ntango nazwaki lokola aza moyombe ye alobi te ye akolamba biloko ya bayombe te akolamba biloko ya bangala po bato bamonake no okoza moyombe olamba biloko ya bangala alambaki mbisi ya mai nakona ekabidinaka mado momeka ye donc nasalaka mpe boye mpona kofaire profite na bana na biso oye bana biso mingi baya na poto moi bana ana bisosala bi kolamba yabi mpe kolengela mibali bana biso poto kolambaka yebi te kolengela mibali ata aussi mais pourquoi lui m'a fait ça parfois faut manger le santé mais la minute a été donc débrouille toi tu fais le parti je m'en a tapé na kwa ndenge ya mwana bana biso acha mama oui bana biso olanga mbaye makasi kata biso bamama te na ye mosusu mama bakomi mayele makasi bakomi oyebi ke omoni makambo ozonga ba internet oyo fomona nde bafia théâtre komona nde bana baso basaka bachroniquer fomona nde moko mutokende mikolo mama bato baso batali baofika ye tala ye kuna mongo tala ye kuna bandaka na rai mais mwana wana nte babwata na france mobali malimbali ya poketi voilà uti poto alekani biluko okala kimisa mobali kimisa era mona suku pona bana ba profiter batalaka ba apprendre quelque chose omona mona mobali mbali ngi matembele yona ndako na bino bozali na bino matembele ko bino bolama ok matembele eza ntunda moko ekiba nyumba nyonso nipitani matembele eleki epinare eleki nini
biso tumelaso tubeka muchicha bino mbenga kanini ndunda ndunda legime tete muchicha wana zela mama moko alambela kinga muji mama biso moko ya katangese alambela nga muji wana tito kwa lobeka eza muji bana matebele balo bala maonga kumba batelo yele ngone biso kwa achamona nguba mboye mama fifi za katangese wow leo to lié mas na mama bando kitela to lo pela pela isso é é como moto isso é kuna na kivu kuna unapeleza wakati tumlakatia kazi bolango makasi wala bolango ya kazi meseni mesena ya kazi be basula kuna madini kama kazi kuna denga madini sama kazi pe kuna tuzakana ela ngeba na kati tuzakana malini kati bien kuna sina basuna hapo kwa na matembele mse zo balpase ko tuzo balusaka kobela yebela do matembele même na mai era na mai te na mafuta kesenya wali futa yana mtu msona mama matembele mais yana mbaki mafuta yezo kama matembele azuka ka matembele onse to achali abalele balele moni sipotie mukena kitisa na zipana muke na tatu mbisi ona pena banatia au moto wa makashi boko kuna bayani toto kuna sisi na tele barocho la resho donne ogera biso bochelo sana resho matembele na siko ekale ngini kitisi kitisi ko mbisi oyo obloko soit banegja na mwana matembele kitisi ko oyo la bende beseni mbisi oyo siku zosala madende mai oyo fo ekauka penza mbisi elemba tima mai muke fo mbisi elemba oda tete mukiona etoka penza elemba na simo kibe simple za kibe longo te ni ya poisson ezaka kibe simple na matembele chelo te na chelo ko za kibe oyo simple etoka kisona ebela pas sauce pemene ya mbisi soki esi ebeli mpe mayona ekauki mbisi edebi mpenza na batomate wana nyonso ebeli omsana simisa natiaki mwa mai mbisi moni mbisi ya mongusu ezalaka mwa makasi mbisi biso ya kisasa oyo nati mwa mai mai etoka na bepisi wana nyonso ekota na kati ya mbisi po mbisi elemba mbisi yango ezalaki makasi unaozela ti mai wana ekauka mai ekauki wili natiaki moke wana etikali ale koti na kati ya mbisi kauki nde sikoyo nati na kati ya matembele apena balusu susu moke nati mai moke mwa biloko mpe baliaka kokoka kopenza mpe mwa supu moke eza mpona obalusa mingi te kokauka nango ndenge batomati wana natiaki natia sikoyo na kati ya matembele pai nanga sikoyo ekauki ndenge natia sikoyo na kati ya matembele sikoyo ndenge natia mbisi wana na kati ya matembele mbisi pe ebeli sikoyo nasangisi mosa mswahili yabo botra batu mbali kama baolambo ndenge yake na kati sangisi sikoyo na balusi matembele na lambi matembele kwa nyama oso na nga sikoyo ebeli matembele mpe etikali moke esebeli nango natikaka na chauffe mpo balia yango na moto nakitisaki yango misiko loso ebeli nango sikoyo nakitisa
tisi matembe na nga na se na longoli eloko po totiaka ngoko nyonso ekauka bien ngo nazongisa sikoyo matembe na moto na chauffe sikoyo nazongisi matembe na moto na chauffe oyo ezalaki deja isi ebele sikoyo na balusi moke echauffe mpo balia yango na moto echauffe ka moke mpo balia yango na moto bakaka moke Masa dada yangu sasa umefurahi hata nimefurahi sana sana kupokea mtoto mwingine ambaye wadada wetu wasio na leo nawaambia nifungue fungula kia wani na makebele yetu basi wewe mimi naongea Swahili ya Kenya unajua Kenya hiyo pia Kisangani unaongea Swahili sisi Kilingala mambo watu wasikipi haya mbio mtu msika na rambi yote nyama teo soso nini na rambi kaka mdunda wako kwa matembela la Swahili matembela ya Balingala ngasa Swahili kaka matembela na kupikia kama matembela na wine na ndio kaka matembele na rusu ndio sosote musuli ngombe nini napika tu mayani nyesi kuna kulaka napika mama matembele yangu natia samaki ya kukauka natia pilipili natia tomate na viunga tu mzuri na karanga tu mzuri tukula una wine wewe Swahili mistake ya Swahili wazee mzuri Vile na kutukia tuna kunjoni na kuna kupokea naye kutoka mwingine mbali kinyume. Yango na yambio na kwa kusiko undaki na rangi mdogo ya biso ya mboka na biso. Merci beaucoup de ma pambola yo. Merci à toi Jessica yo. Ngo disposer tanya sopona Olambe na ngani tokana sepe makaso Olambe ka ngademu. Bato batala biso na ndikoto vandi awa. Toza na famille. Akanisa ki akuta ngana ndawo pana kwa na kote na chambre akutani. Akutani ya sitelo kote. Akutani. Akutani na chambre fanya moto su. Na ya kana kangoka. Na kana na mauka. Atuka merci. Quinto para los servir por mucho grande. Nani servir na moko nano. Yo ko pa. La charte bien no tenemos que servir. Na moko ba bibi lo yo moko me kanana. Comme bele na moko yo ala. Kana ko tenga bona na Nancy. Ibu basi. Basi. Unaenda na sasa kideni. Ona boy. Ngambo na soba na mulia kwa bango bandia. 10 minutes ona na koi masolo ekatena nzela na mwisho bakuemangana na sasalale na tipi na tia pilipili ya mzima kati bo comprendre elle kambo ekolo aso ile zotoka yana ba mtu fanya tia pilipili ya mzima na tia pilipili ya mzima kwa teka sio kukuta kitu ba estoma na hadi kwenye bele bila ubweta ile bana mataifa ubweta ndio ya ubwete ba lambi ke mbeso ya bila ubweta kwa toto Jérôme bon mama c'est pas comme maman ya tosambela ni c'est pas comme maman ya merci ça baya makamutu na pamba te moko yebi baya makamutu atana mai na eloko moko wakotina kati ya likolo na yambi na eloko moke na sali na oyo nyonso okosali awa yebi okopesa bilaka na yo mpe kosalema na kombo na yesu po toyebi eza eloko mabe te eza eloko biloko oyo moto opesaki yango na se yango na biso mpe yo moto osalaki biso lolenge na yo ekumama na ndenge makambo ezosalema ekende liboso na kombo na yesu masiya Seigneur bakisa biso ebele oyo biso toyebi te na kombo na yesu masiya Como na isso? Amen, mama. Tukuja za papa mulao. Mula bili bisoskoyo. Nalo kama. Aí você está sendo barra depois batina ali, vai. Escolheu tá que mostra Kiswahili. Aje Kiswahili. Bora betia.
Fanny, ciao. Io perché io ho fatto un solo ma mi chiede su bagagli dietro una mano. Una fretta, non va bene ma voglio. Ma non so bene non viva auto. La cannella una messo. Ma sai, a ponte sa de. A ponte. Ne dia na ponte. Comment tu? Te me quito con ça. na afia chochocho ya na omboka na sheze mabe ningana lobake no masa feza mabe Masa fi. ya suka Yeah. Oh. Vou prendre non? Vite ça ça année. Moi ma personne fait. La mine ba soye ba ça nini? Alamba. Bon. Pour aller là. Vous pouvez mon équipe balé tout ce qu'on a ba sur nini. Rien à commenter. Il y a tellement qui tombe, ça finit sur le monde. Maxi bien-être. Moi tu m'as là. Je me doute pas le monde. Maxi bien-être. Oh. Bon papa. So la papa qui toro boy. On a mis dans la mi boy. Na mama ndanga pombe na mpanzi. Na ngoka mwende kwa melaka ti. Na ngoka ti. Ngoka ti. Uzuka mamai. Uchauffer. Uzuka uchela gato balelo pesi papa. Papa meli. Papa la lia peni. Ta papa la muka. Bo piliki tu bo kundu ba nzoto. So va aller bien. Amélie bien. Quand on va la maxi. On a eu un allié secret. Il faut se faire c'est mon c'est pas dans la belle qui sont en zone. Oh yo hein. Yo peut ça pas pour le bien. Manitou. Ah bien avec ma beau pamba. Mais tu comme beau pamba, tu as vu Maxi bien-être. Pour bon c'est le banana yo maman. Quand on va que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu awabariki ya. Tutatomza mkalusa mnanzamba nipeleke bana de moi. Bye bye. Allô, bonjour de Nobaraki. Maman peut pas nous papa. Préparons-nous pour le mariage ensemble sur ma mère et tout. Lélo, mais vous le savez non, Maxi bien-être. Bien-être pour la santé. Maxi bien-être ezate na biso. Oza ko aider biso pour la santé na biso. Oza ko aider mingi ba papa. Ce que mon papa bela ka diabète, papa bela ka tension, ba maladie ndenge na surtout faiblesse sexuelle. Et là ba maman ba kufela ka yamana ba bi yamone bo musali ba bi oh, comme ba la zande ko na zande ko na ngate. Il faut se toquer na lieu sacré na sepela et pas sepela. Faiblesse sexuelle ce monde que papa za ko lemba. Papa za ko ba su penza te. Tout ça na opéta. Pour le copain de gauche à droite, Maxi bien-être, maman il y a ni tout. Maman il y a ni tout. Na cause Maxi bien-être ndene. Maman il y a ni tout. À couper son numéro de téléphone, il y a maman Carole Kalala. 07 82 20 12 51 pour la cause Maxi bien-être pour la papa. Ce papa mais Maxi, oh c'était la casse. Et puis papa, comme un fanatique à Maxi, zoto connaît malemba. Et aussi la papa comme un force. Comme un zoto kolongolo. Pilikini wa bokundu banzoto et cause la danger avec quoi avec Maxi bien-être.